merci na bansi biso nyonso toza touti cimetière touti kokunda grand frère nakoki kokanga bino vraiment mikolo ebele awa te na ndenge boyi kosalisa biso to koassiste biso na likambo ezwaki biso ya liwa ya grand frère na ngai yango wana nalingi napanza matanga na maloba oyo ya na ngai ava kufa atikaki mpe na mikanda soki bomoni mwasi na ngai te ntango tokundi yaya lolenge ayambelaki ye malamu azaki crise nde tozawa yaya aza na hôpital kuna me mwasi na ngai aza na hôpital kuna apikaki bazopesi basoin nde omoni petit frère na ye azali yango vila papa leki Aishala papa leki yango wana nayebi mpasi oyo bino bozoyoka nayebi esali kaka 2 ans ya pamba mama auti akufaki liboso et après 2 ans nde boyokufila su papa vraiment nayebi mpasi oyo bino bozoyoka na mitema na bino boza bana mibale boperde espoir ya vie te ngai naza papa na bino ndenge grand frère azalaki ndenge nga mpe nazali ndenge nga nazali epuis ndenge tata mwasi na bino Isabelle azali donc bozala mitema bozala mpe mibale yango papa na bino alobaki boye lokola bino boza bana mike boza nanu capable vraiment ya koassumer baresponsabilité te yango wana alobaki biloko nyonso oyo ya ye ekomi ya ngai quoi boza bana ngai nde mutu nazokamba bino ngai nde mutu adirige bino na ndeni ya mibeko na bi mwana ne moko kutu papa mubimba boy atiki charge na maboko nete bongo yonde simba na kama munoko na yo simba kama munoko simba tie tabu ye ava kufa yo zaki na ye naza na fa biso soto za laana yo za yo moko testament yeti testament yo vila simba tie ngai na lobi bongo etikali kaka bongo te pa mbeko quartier yimubimba bakuyibanga okuyibanga inanyo ya isari papa Kongo ubasha kusakana nange bayibite mimi ngo nimesha kuchawu ipanza ipeshe bango bilembu bana izune lokumoko te basema makambo yisha kushepresha bango kashisha kushepresha bantu basara penda makambo bayiba bavenir na bango te bayiba bavenir surtout les gens beta seti na mwana yanga abo babi mwana bubabi wana ye akikara kaka na milimo abashi aye bavi mkorumoko te kaka bongu ashar kaka bongu amona mkorumoko te bulamu na vuina ye batu nyoswa venyo quartier limba quartier bakunyokwa miri la kende amfutima mfute bangu kinda bajani ya quartier bakuna bakuluka basa mabala ribo ya quartier bikomba mibali ya quartier bandumba bashari roka madam tena fina bashari roka madam kinda kanga bangu atamuja beksa bangu azadi ya bashi bakumi bikomba ya mibali bajuba bakumi bandumba ya bazeli bakumi bakuluka bakuyeba nga papa Kongo soki pe ya never chetem akuyeba mibali
On kana shana déjà onja. Via bi mobile ndumba. Midi mapite. Bakanga. Bako bayini Kongo te. Biso to a déjà mikolo. Et en plus to koli to tani ba classe. Nous te tika kaka a présenter année oza Aïcha là. Hein? Comment responsabilité ya nous soto ya biso et puis ça n'est pas la bino. Tiens, Fio avant de me penser, j'espère que très bien ça proposante na ngai. Aza moi so na préparer ki ngana ba. avant makambu yozo senga ozo responsabilité. Yango po mama basi. Ndumba ozindumba otie obala yango wana. Pe ba ke yana yo. Ya papa na yo ya nangai. Atika responsabilité et pas na villa. Tandis que zala mola mukedo au moins mande funokoli. Au moins la sana yo tangi. Non villa au moins la sana yo tangi. Ça va on a le lobby et tira le bongo. Au moins moi été abimi na lupango akei. Ngane responsable. Parlez, je suis responsable de la bien papa parce qu'on est à présenter oui. C'est que na blanc pas to solo côté. Ozwanini. Ngamo la watangisa yo. Yo ngozwani. Fufu oliate. Ma sukola te. 1000 francs ya classe ozwate. Yini yo lingi. Do lingi koma kwa ya na yo. Alingi kaka siko ya bana makambu ya basi. Yango yo pongo senga mbongo no. Ti papa. Cheka ngamo okotanga classe okofanda awa. Papa leki. C'est-à-dire même c'est un mituka, ba mapango nyoso to atiki. Hein? Bon, ça va nandimi ke na mona muke. So responsabilité nini ngana ko zwa na ba bien ya papa na ngai. Na ba bien papa na yo. Oui, ya papa na ngai. Responsabilité, yo c'est ma responsabilité. Papa pourquoi pas na ça? Yo uti ya kondo ba boite. Yo de ko fana kishasa na mono de na lupa. Kaba kono pong bango yeyo. Wana lo mota lo mo e to beba na ma. Isabelle, yo beba na ngai. Isabelle, keba ozaleki sikala na ozambe ya yo miti place ki ya yake simba te ya simba te na za responsable la bango leta ko tuna wapi papa nyani ba ko misele papa so meke bala moi so solo matata o bo représenter papa nani eza yo ne to tikala na tata mo sebo bana so ba papa mais siko yo eloko nini oyo zo mona passe ya problème eza bo makamba lupango fa to landela ngo bien toza problème oto obo na makamba ko pas les un problème yoka ngai yoka ngala bibu villa kubanda sikuyu kaka ndenge tozopanzana awa bozozwa bilamba na bino na chambre bozobimisa na salon tata mwasi okota na chambre tika nayoki bien te yango wana merci na bino nyonso boye koassiste biso na matanga ekosimba te atokobomba na likolo ya lupango oyo ekosimba te esimba ta mokie te Isabelle esimba te nye tofandi awa ava biso tobima lupango fo bimisa mikanda nyonso yaya biso atikila biso mpo lupango kaka puku oyo Isabelle, yo ke no yé bisanga bimisa mikanda. Okobimisa. Isabelle, olinga te na koma na niveau. Olinga sosoni po bano. Na ndako na kuna kwa esimba te mbali ngo mbali na bien. Esimba na ngo. Isabelle. Esimba te. Na ndako na ba ke fa po wasali. Ala mwasi. Esimba te. Olala wapi? Bofo olala wapi? Bofo olala wapi? Bofo olala wapi? Pe Isabelle kolinga te ngana koma na niveau na koma ou bien na benga na bango na ndako. Ya, so benga li bango ndako eza mabe makati. Papa, omoni na lupango bima. Omo so bo bima, omo bano lupango na bango. A oza place mo. Isabelle, ozotia muloko pena ko. So meki o bato mo lo mo lo. Isabelle, villa. De bino mo bo makenga yi. Te bo mo makenga. Kama mo na yo, Isabelle, de poka ko monter milanga. Bima. Yo, de poka ko monter milanga. Ba suba yeba yango na ndako oyo ngai nde naza responsable soko boyi na yo na bango na ko benga na bino zoko mobali na wana ayaka sindola ka epa na ngai combien de mois papa papa villa tanti na raison yo oyaka ko yande na Kishasa okutaka nde biso na kati ya ndako lelo papa akufeli biso na kati ya lupango liwa papa kutu epesanga pasi pona bima nga bimi papa tininga na yebo na kuti papa déjà lembi so yo zolo baki obenga na biso na kati ya ndako ponga ina Aïcha la poto kende wa donc ndezana esa la ta pasi te yo bimisa mokileza bande boy Zara omoni kolongo na biso na kati ya selo toke wapi tanti na nganda za boye azano calme te na mobali na ye ayaki pe awa po aya kovanda yebisa soto okende wa bimati boza kaka azala lez villa ulingo la kisanga pena ke donc yonde pena mto sukuninga na kati ya ndako oyo villa donc uta na ngamboka yo mtu pino ngola kisake yonde pena salinga villa
yo pene suna na ni malamu za yo mdunia mama na yo bofungoli nga mbuma miso yo muto boma mama na yo olonga nga ta vila oza mutiema devant ngai soko bomi ya na ngai yeba ngai liwa ya na nga na kotika ngoti Papa. na koti eshie keba ya mama famille ba pas pour le tout donc makamsu bo sola a eza biso to ko makambo wana te bino famille a tu justement pour mama tanga ni bo panza matanga donc makamsu ni nga kati bo bimisa on za propriétaire vraiment pas pour le tout ta mo vraiment eza propriétaire mo bino to bo sala on esa bien vraiment te vous frère faut ba pima msolo ba miso ba tu eza matanga faut de première fois faut ba ke bazana bana pe l'idée ils ont bouffé en ngobali ya na nga ya mwasi ngana kuli na tina encourager ba les matchs où ils a mambo yo likanga na sipe na muti mulanda frère na lo ba no mambo eza réalité eza mama matanga yo zela ba tu akende ndito utikala na famille to yeba ndeni famille na yo na ko benga na yo famille na yo ko benga na nga te na tal sote ka beau frère na ngai ça sert na ngai ngana pe to ngato yeba vila likopa bokote na kingai yo na mo nyoka na cimetière bokanga matrique bokanga bulu mulanda tika mambo yo kokota moto so bokota ngo etrele ya na libala tika to ki na loka to ki na ya na problème te na bala na ngai pe na zo ba responsabilité na ngai ata ya oyo tembe nga mo na zo mais papa na benga ko papa poza papa leki na biso yeba un jour ba bien oyo ya biso e ganga likolo na Boma de la bonne madame, maman la richesse est bonne. Madame ya basi, tope ba chaka ya mokili. Bisova ya Aïcha, vous avez mon bail. Ok. Papa bien parti, bien pas bottu mon bail, boire mon bail. Et là au moins il a gravé les athées. Et le pays il a fait bino et zapété. Vous en avez envie. Vous avez mon bail, Aïcha, qu'on est là tous à moi cité. Vous avez mon bail, oh nyote leki sang. Alobi na yona kama luba pamba. ça ne pas si papa avec maman c'est moi qui a ça le côté et là mon père ça m'a père grave wana eza pété bozaka bi papa bina tiki bino bien bozaka bi oh eza le pont na bino o bandole la tia papa pe da côté ma bibi déjà qui non mais on va présenter à 6 ans on présenter Inch'Allah on présenter la koko tango ko sili ça pour okende pe université pour ko tango ozaka bien ko le lati ko le laisser la cha pardon na ko ka boité ya ko le lati donc vous akana ni mtesa le boyo ngomo silika bongo Inch'Allah ko siko ka papa donc ko ka papa bongo isa ngape bien te masana ngai mama papa muto kino malema nani Abu Babi tata Bela nani ndekuno wana Vikiet na yem sa ko shona za bana kundimana ngata ndimana na pa Kongo tata kumshira kumba pa Kongo yele joba boy tatu ya bote uyeba ka kombinete tata ngana yebe wana kumba papa ilo nzambi papa oh bagira nzambi wani za basiri no yibi to banda kukula bakombo tupesa kawana ndisa sirino ndio kuna benga di wawa bisa bima nanunde kuna wana Victor tata wa bima hivyo kama mananda kuna usai Tata nini? tata wa bima lo bani Siko bela ngani na ngana vana fanga siko. Abana pesa mbata tata ni nizo pesa mbata tata mlinga nao Wana ngati. emba suka na bisao tata ni ndio bemo senini nyama jardon pero yena ndako ni mudimbashi baro katero yinyoso bakona mkanda kutunga ngana barabara yuko mama washina ngati Siko kama matata. kama uyo na rupango uyo na ndako tatu na yo libaru dingite ukuni kuleka ngana azi kama kina boti lome uyo kuleka ngana azi tata ubenye de bisoni no lobali kama ubenye biso bando lobalo aboda bi life na pesa na kanda Tanga lo bago yo mo okay yo mga tata. Siko magamote ka kuma msamu ngo na to mo ko osibana ngo. Ni na ngo. Afrika yo mo ebitete narubate tata za la narubate uzoko sa aza mini pose na ndako narubate Sio ndo tanga mo sina ngo. Tanga mo sina ngo. Kesi tanga mo sina ngo ngana bala kate. te abuda bi mwana sona comme niveau gang ribo alukatero ni banyoso bazo tonga nga oh tata wana tata kongu akona kubimana mwana ne pona nini aza kunyuna aza mini pose kangeri yana ndako anakisanga mimi mbali na ndako elo ni la triami oh ya jambi aza mbi
tokende na l'hôpital Abu Dhabi soma eza kolanda makambo oyo eza kopesanga kanda iloko nabengeli bino babuyiba ke veya lelo kalanda ibonga wana kalanda kizenge nyama nyonso batinda ye menopause kasi ntango okomaki menopause olobaki ndeka papa naza kokoma na menopause tindanga olobaki te pour nini vi ndenge oza komonela vi boyi eza lisusu iloko ya kokendaka nango ya kotala na misu boyi te oza bana mibali oza mwana mwasi ata na yutu bufungo awo okoma na menopause oza mwasi basi bamenopause bakarata basiakata toza komona bango baza kobota baza kodinga oza mwasi Abu Dhabi yo oza garçon nene ntango natala koboyi namonaka mbala moko molongani ya mama Dorcas papa jean yaya na petit dia kitoko na monga fula bayebisi ngai pompe pongo oza na mwana mobali moko ya kitoko Abu Dhabi bilamba ibele garçon swag garçon ya pobre kasi Abu Dhabi oza kosalela kipopre te tata kipopo oyo nyonso kipopo ondeni yo moko oyebi da mwana oyo alata makasi Abu Dhabi bilamba ebele tata sikoyo oyo nyonso ya ndeni papa kipopo oyo nga naza koloba Abu Dhabi kipopo oyo nga naza kolobela Abu Dhabi eza kipopo oyo eza kokanisa bilamba ibele sambongo eza loki oyo dokuno ya mwasi ati wana Jacques Michel mulongani ya mama Dorcas na kuna na monga fula kuna bayibisi ngai papa Congo na kupesa Abu Dhabi musala mukura ajana pusa ya bilamba ibere ajana pusa kusara swai tata siko na kuma mono kete na ndako tata kofinga koto ofinga nga koto kofinga Abu Dhabi ko nini tata sokuna siko moto biso kofinga biso mikonyeso tu na muteta kumpero sala pabu nanga ngumo basenga tara mkola masala yake na ya batuminga ebisika Abu Dhabi nango ya super binote po tata bino lexiko luba fo tara ba masala guda na mo luba mama tara yo bibikla yo sokuna na jabu luba kuganga kate pona kujo kono sobeli boke awa misala yo pe supu awa tamba yo fufa manyoma nyoko tudie oyo ngana ngina ndako oyo zani bukama da conscience bukama ta mayedi Abu Dhabi usha mkolu sokuka na zati lelo yo mtu kukamata responsabilité ya ndako ya lupango balokatero nyonso namuno kete namuno lupango mo bimabaka tata na bina za malamu te na ndimi lelo okosanga liboke na sasi ni tata yo pe liboke wa sekretari yo malubani ngo bana so ko ya tata te mo ndio sana bonsa malubani fikre ngana soko sokula lunga na kofi Abu Dhabi lupango yukutikala na responsabilité yanga yo zamwana mwasi yango na comprendre na mwana sikoli ulinge kubala te pona kuwele la lupango yango motata na tiango na kombo Abu Dhabi Abu Dhabi sa na kochodine to bona ulande te ya sandoki fomo basika ko bona kochodine no to exactement la mondo ko comprendre ngate ya nzo comprendre ngate internet dobi banzi ya mwe vai na ngopenza ya isi de olikisi ya liboso ko tete phase mwana Aisha umone kabu amsama isitika no kulo mandoki ya yebo so tike yo akolia yo ale mobali na yo isi etika non tika non boye yiba ko zonde ko na ngata kwetu ka internet bo msangani bana na hotel won mabe ya ba yo bona muna yo est-ce que vous n'avez pas peur de me voir bien penza ko no mituka ba lo pangu mo ya o mo so zwi finga pe na zwi vi asima na le ndabo asima muninga ya to so bonya bongi lisi na boiti o mo neza loko so banga o so na raison na yo mais loko so bomanga i prophétisa ki motema ma Rebecca ndazo kasenga a conseiller nga bisenga internet makambo zo sala wana ezenga tu parce que dans expliquer ki enyo so bisinga mama nzambe sa limbisi yo o so bomi ekokitika bana wana bavanda ndiko na nazo kokate na bo ko na lenga ko prophétisa ki ni pasteur o front na yo to nini ay hote ya lisi aux en raison na oko vous vous menez raison ninga malamu jamais côté ya ninga mabe nandimelo vraiment parce que le prophète Isaac atika ba conseil wana non atika nguna pardon penza atika ninga malamu deza yo yete ana tumundu akamara na pixara yo ngopa nzeli ba yana nga yo tu ke ba boni na lisina linga buso bate yete ana tsape so afo conseil ba conseil bongo linga muto c'est ni na mabaya bisanga omone kino
nga ndoki mais naoluka limbiki na bino mibale nga na kati na ozwa nini iti kobanga te wana za petit frère na ngai oyoki nga na kosa na kati ya ndako yango ye osali akoyoka oyoki ya salango neti salango ozosali yango aya otangonoka na pamba otangonoka na pamba salango mpona bobengela bango bakende basala nini benga bakende ville akende ye soki akende bangona lisi nanga kobangela omoti nga naza internet oyoka mobile nanga aza awa yango wana oki yo nde porte parole mobile na yo aishala ndeni imagine tata tata so bimi na ntongo so akumba lupon aenda akumba tipa balocataire yomomona suspecte tete azwaki akumbola tipa balocataire azwi mpe bamatiti ana azotumba naomomona tata suspect ndeti na ntongo ndeti nga kobima na ntongo nakombolaka liboso na biso me tata akombolaka ti liboso ya lipongo ya bandako balocataire ti na balabala est-ce que peut être la lupango na ye yipsa nini asa na droit okombola nyo tina balabala poza na droit okombola ti liboso ya ba salté na kutuma ngote asa na oneta ngona ndako ndeti nga boye ndeti na ndako ba oliango nga boye nga ko ba efo tala na video ba chiki na video ya D6 la sisi nino humanité la sisi licence si sikoka na la palais ata musala mona beta ba passe partout dans un musala tika yo makasi yoka na ndako TV siko courage on comme ça les alaté musala welo na kata ndako tout mambo yebisaka makamoni na ye yo maele te yo yo maele te yo vandia est-ce que taba yo daba tu na nzela ndi na fongo siki boda benga yango na tala o yi yo kadije na fongo siki na ngala kende moni nga mo suspecter tata fort on suspecter tata mabe toko sosola te mwana nga na wajima nakoyibango ngana wayibakomboanga mona yango suspect fort po tata linga te bato basimba kombo wana kaka ata mambo oloba na yo mpe yo naomona lokola yo nokona mayele te yaka boye avanogela kiti ya biso ya boni kiti mokona si ani na obo kiti mokona na biso nini iso ye made no mala kiti so mama kwa nda kiti si kwa nda yo kanga pamba nzambe nene lo mobo nga pala yo na ka malamu amabene yana na ngote isi na moko ka wila lo yenge te oboye kasatika kama na moko ya lisi podo lisi kumbanga ndio kwa mabete ya mabete na kote loko e boma ote domination ka ina tuza kusa mabete ya o domine kaka mobali na yo o domine kaka mobali na yo o nyonso koloba andimaka oui eza mabe oui eza malamu oui epade no ezala te ya mpo nini etikalobi atene amoko biko te bisi mikolo fosa komotelemela ngai natia kaka bavila biloko ela bana badomine ye vile auti classe nmc okokirozovana poswana kino na ndako tuta pondu bikinanga bilamba bongisa ndako akosa nini olia mai mpe na kati ya batuku nese esili akenda tuta atoka mai atia na batuku wana ye nani mobali na ngai ye mpona naosa biloko aboo aza ye te yaye aza domine omoi bana wana kotala kaka bana wana bana baza ya kindoi bana nasi babebisa bango donc bango nasi kolioka bana wana mama moto moko boye manguya moko boye yo bakakoka te moto wana nango nika okota mobali na te wana ya mibeko oyo kupa na eloko oyo kana eloko oyo ozwi kama poussière ozwi kaka mokie otie ata na mai na omela ata na jus okufa te omonaka kama internet akomaka koyize omonga nasala emilele natali biloko wana sala yaya fani na compose ke mama iveti asalela papa loka chati ya biloko yango yaya
omoni machati ka moko machati ka moi c'est papa obeti tika boye ça n'arrive le quoi yesu masiye il a comment les gars azoba machati ndeko oyo koza kike ne boye machati asonga boye machati ndeko oyo yanga ipe papa il aura chatia belle tika ngai internet ebi yo façon biso tozala nango na comprendre okomoka facebook na mo mpe clarté na facebook non kobangela internet eso kobangelanga te nazosola na prophète Isaac Ngoyi ya mobala mama Rebecca mama Rebecca azalaki baza na kini bango na papa oni asenga tosola na facebook po tozwa nde ntango okutana na ye te yango wana omoni yango osola na ye ayebisaki ngai amonaki nzambe alakisaki mpona biso nzambe alakisaki mpona biso tozosala mariage moko te mpe baobi ke bango nde baza bapare non omoni kosuka na komini yango te lobike tokóma deja na miso ya nzambe obiaki nde tosuka na komini po tomona na miso ya nzambe ndenge nini aishala na vila noko bo buzoba boyeko aishala vila eza nini yango okutaka sate na mwasi na o te komona journée ezolekela nga ndenge bambongo na ngai ezobunga ndenge babiju nango ezobunga otuna nga aishala na vila internet donc nazotuna yo bana ya grand frère na nga oyo baza bana na ngai yango oyo fo bana komata baza bana na yo te baza bana ya grand frère na yo yango bateke baza bana na yo babano te okote bango na nani yoka dada toboti komemanga na berere ya buzoba te komemanga na buzoba te internet kolinga tena tomoka mpona bana grand frère bana baza bakufele papa na bango tika ngai ndamtaboma mama bango nga bango papa bango wana boma bapara ya ete ezani bakobima bango mpe ndango bakei na bawati mpe kaka mama shati wango na femme sinzi ayebisaki ngai motema président kekendi ayebisaki nga mwasi nde alingi bana wana te nalinga bango te na nde ngai mwasi te toyebisanga nini vale na internet oko bazoyiba baomi bema bango internet bana bakobima na ndako oyo te okomema okoma babijani na kati ndako ozobunga bunga ozoza solution osomana na mbongo na yo osomana na mbongo na yo eloko oza mbongo soki ekona mbongo nangi komi ya ngai ya yo yebake ndako nga na otiki obikela eza grâce à grand frère na ngai napesi trésor moi raison napesi raison makasi esinga ya internet mobali na alingaka o te alingaka mingi bana kasi nalobanga nalingaka o te nalingaka bana cela veni bana nde bakomi basi na ngai biloko ozobunga na ndako ozokosela kaka bana grand frère tandis que leki noza moyibi ayibaka te nabonaka koyebi biso makambo mosusu combien de fois nga moko nakanga shadal na chambre azokota maboko na pantalo na ngai ayibaka te eza vila na aishala internet na ndako oyo soki yo na bana grand frère na nga boyokana eza te yebaka monga na yo mpe bolingo kozala te soit leki na yo akokite ndako soki bana yo bameki okite ndako papa biloko na kati ya ndako ezobunga ezoba eloko te ofandi kinya bana bayibaka bango bavanda l'aise ngai nde siko soki atie bango ma l'aise moke na dresse bana alekomi problème merci papa lokomi tokokabwana merci non nalobi teke merci papa internet yoka yo oza mwasi na ngai babiloko mosusu ntango tozosala foto yeba bana wana internet oyo bake ngana oti tofandi ya tobikila kaka ya grand frère non tokoyemake te bana te bana bakende ntina mosolo kuna epaka odanjino moleka mobala mama nicole volulu bazolela na biloko kolia timeni mpo biloko kolia mwasi nanga potianga mpe maya bazoyiba mikeleki kotina wa te papa kuna bake bavanda kuna poema kaka eza te ya problème pete soki bana banango na ndako yeba te leki no panango na ndako bongo nde mibeko montre nango eza api merci montre nango eza api baba montre lokuna tikanga yaba
nakei epai ya Claire Mboko mama na Ernest na Joyce nake kotala bango moto nyonso oluka ngo yebisi eke nazalaki na bikose nainakobima na bakanda bilode koyete na boye kaka tobisike wa mabana baza bana mama jibela kopita motema ya kila makambo so tobebaninga na yo esukaka awa nalingi te tokokoma kuna libane komake mosala pesinga kanda asilikenga nalingi te papa nanga loka toza bakata osi bakanda na biso na chambre sur omélage ozalaka mpona prophète izaki ngoyi moto akonseyaka nga mpona nazalaka soumise bien tozala momoko soki ye te mena lingaki te te namna mélange moneseka te oyebi ningisanga wana sekai ningisanga nalingi nalimisona bana ndenge nakisika tikanga olmofila ati wa mavila te olmofila wa mavila na ishara olmofila ngai nazokalamisaka nazongepa biso olobaki nakalamisaka na nga nakende nazokende okende natikelo aishala na vila internet bana wana na ndako na ngai nazokoya bango ebango te bazovanda awa baovanda ngai nde nazokende yo okita motema na yo ngai na bimi soki na yo na ndako oyo villa na aishala bakofandaka lisusu te loba motemisata mobali okanda yebisanga pene soki bano bakofanda lisusu na ndako te aishala villa na ndako oyo bokofanda te bandi yango lisusu aishala villa na ndako bokofanda te boza miyibi boli koteranje mwasi na ngai komana totika mwasi na ngai na soki ne te na ndako oyo likolo ya bino aishala mama nalobi bakofanda lisusu ndenge moto otikala nini mokolo ndako eza ya yo merci vraiment la femme la biso surtout ya groupe l'avenir balobi merci na bino na ozo message na na WhatsApp na banini merci vraiment et ça m'a vrai kitoko merci na bato surtout ba soutenir groupe l'avenir merci na bien kitoko papa na bien kitoko oyo futa bien le push à montage merci na mama Ouma Fatouma merci na Capo Madina l'espace kitoko pesa biso ya fele te répétera merci na Jansi 4 business espace kitoko tu la biso na kinasa moi et le Kamalini merci aussi na masalangai asamema merci na makambo salangai merci aussi na Irachoma le grand Gérard dans sa biso c'est un peu flat hôtel le même marché makasi babi Gérard Zara moko Novo Galiane babi de la Gérard moko penene ya bien ya soya la tarabie Gérard moko passe la rabie merveille rumela vraiment papa merci à Francis Télika babi Francis Télika merci makambo salama bana on se la makasi babi so nene ya tonso la bien so so bien pour la te babi alimentation Zara moko chez Francis Télika merci la Rosine Kauka le thème ya Janine Bonesi babi pena couple ala pena rumela na niveau bébé le biti ala ma de que le so ma dans sa biza le pena fongola makambo merci aussi la papa nyo surtout to ba président nyo surtout G10 le beaucoup de makambo merci la président prince merci mon président aussi mon papa Koubou Dabi 7 étoiles président qui était de l'intérieur Vélicé TV Zombie babi pena papa rumela rumela mwana mama tout ça calme tout le canal merci la maman beauté la biologie libère maman Jeannette c'est un utile merci la maman merci la famille de la Mobimba merci la serviteur de Dieu Francis Jimula la paix de vie la prière de sur Dieu c'est la pour la groupe l'avenir et voilà paix kanzamba au salam bien merci la serviteur de Dieu Arnaud Lubula na ATC merci la Vernon Lubula merci la Naya Lubula Lubula vraiment la Zanao Aaron Lubula je suis Lubula merci la bana mieux surtout la zone 5 la zone 5 ils a confort merci la sœur dans la Anastasie maman la Pemel et Gracia maman la Zanao sans oublier sœur dans la la première carte motema balobi Fallon Lubula balobi Fallon Lubula balobi Fallon Lubula ay sœur Abou Bazouak
merci la famille Lubula Monda, merci la groupe Mobile à l'avenir, les artistes à bien la soeur dans un moment qui te abisso comme négatif, tu as son bah lui pena yende balongola pena les chapeaux quoi, bah bien pena même comme cambo, dans son on a pena la type des grâce naïe, dans son lili coiffure, lili sur la Rolex ou les grâce naïe, bah le dit maman famille qui faut, on a quatre ans c'est FK, femme à vie, la vie de maman famille qui faut maman Zaka ye pena même Bible brossa moké là où la tata mio sur moké comme yango komi yango ni ndako ndako na ngamo ko na ozasu miake mais c'est quoi Elisabeth ya ba vile bazar hein vile yele ke bazar mbongo na ndako ya ufanya suite ko mozo mapolo ya mbongo suite ko mramutsa mbongo ukeliwa mbongo na basusi na lwata mo vraiment tala Elisabeth omoni ngai soki olingana to za bien ndako oyo lana ba principe na ngai bana ba mibi vile na leki na ba yibi ngai mbongo o pasteur Isaac Ngoya pesa ki ngai leki ni kusoma ba kiti église ya yibi ngai yango lelo bana wana na ndako oyo te na lobi yango yaya makamba lupango suye utelwa to siso sina ki da ba dossier lupango siko zo ba makamba ke bana na ba longo le parce que yo ne famille na bango otika hivi siko so ba longo abaoke wapi Banque wapi solution nous bango o ezali panga papa na bango siko ya bakama ngo esila kati bato balala na bawenze bango baleki bango to ba bona na matanga tata na bango tango kufa ne vila le tata na ye bato balala no so matanga beau frère Mulanda mais papa na bango tiki bango na maboko na soki yo za te papa na bango ninga kufi bosiko bango ba kufi ko na yoku miko benga na bango Mulanda biloko yene zo bunga ba chelete yana yo ba biloko nyoso yana yo yo mozo le biloko mede fala kacha ndakwa bango bazo yiba bazami bi ba koki ko fana na ndako te Mulanda ezape makamu na te eza makamu na ngai na mwasi na nga ekipe ote yo za Mulanda tikala Mulanda batela ko fufu ya kolia oyo soko meki ko kota makamu oyo oye bangai tala aya ya tika ozo kosela ka bana mi banya makambo bongo mwana o Mulanda fani na ndako yo zo na Mulanda te ozo na kaso ye pona za leka mwasi no problème bangwana te ya te mama voilà tout justement vila ko meka ko tia pati no tina zo baleki na wana tata na bino soko edika bino leki mwibe pas chez moi bobi mana lobi vila na bobi o sala te ba to ba kimia na ntia ba to wana lo ta dejo ça va boko Ozo misaka na porte. Boyo, yo. Bobima. Mais ça bien la bino hein. Ça va. Mais madame Maté, tiens à toi. 1 2 Villa. Yo. Là yo. Yo c'est you Robino, c'est mundimu. Na Bobima. Yaya. C'est vraiment toi qui as fait ça? Mais tu es notre papa. Pourquoi tu as fait ça, Papa Leki? Olianga, no le tata na. Comme le papa la veille. Na mona kabila sina kata lipango te. Bandoki, nyama. Bana mo bana soni. Yo. No nyata o nyama. Sonzo bana ko. Pete lo ko. Papa Leki. Osanga nini? Ni tika ko ibate. Olie ya na ngai. Ni tika ko ibate na ba bimba Papa Leki. Olie. Tala omoni pango. Bosana yango. Oki. Lipango za tata na yeke. Papa Leki pourquoi ça les bisous Papa Leki? Baye bosana ba mama. Baba te la bango malam. Ba mama za richesse pe bonne. Madango ya basi. Tope ba chaka ya mokili. Biso ba etozanga ba mama nde to lobaka boye. Si mama était là, ou Chalula, mama Rosa la sirena. Si mama était là, na mbeka l'hôpital, na maternité basi. De mwana mwasi ya koganga. Si mama était là, si mama était là, wana nini mboyebo. Si mama était là, ngana. Ozali kolo ya Yesu
très Adonai ozali kolo ya baboti na ngai mukalenga wanyai très Adonai zambe na ngai wakwimbila misambwe mukalenga wanyai